ya Jimmy po ani nango ba audio na oza lotikele nango tindela nga mona balance yango ve tindela nga mona balance yango naza na regret makasi avi na sona mbao na benga ko kabela nga osunga nga olesa o kabela nga wi po oza ya bongo biso misa bo senga nga senga tina diero nga senga tina wa mnyoso ve obetino mabe ukarinda zana audio no so tinda esale lote wa ve na nga me obeti kitorote bato zo landa wana ba riva Karine bato ko matela na matière ba riva Karine bato yo ko sala bon ba riva yeve ve eba kati bebe to beta no na temps loba ngota na temps so la ngota ngana loba kana wacha pembe frère Bwenze Kambile so ki obi ozwa Karine salité ozwa ka dans un sens il veut na expliquer l'on a vie moi si nyo so dans la vie ali mobile na ba vendre ba vivre ce qui déception et problème ya et beta mutu nyoso Karine na otko bota na mwana mukie a mema Karine na zasko ozata cha bote ndenge ni ba problème na réseaux sociaux Karine ozana problème ya ko mi ko benda bote ndenge nini ozana ta ko sa ma ndenge nini ozanata ko sa ma ndenge ni parce que auta ko bota mobile utko boya na mobile problème est que ezongi lelo siko ba ke kotaka salité ya Karine ki sasa viva kitoko na mona auto Karine na pota bebisa makamna ye Karine lelo soki biso de romo ke ba poto ko zonga biso Karine zana ki sasa mazo saka na poto mazo kenda ozonga parce que ye ça veut dire que ezeka moment pena temps e komela ka ya mosala bongo azala fi oyo na ba poto ndeko mango facile to mo kende nyoso boye azali alors beta ba dito na poto pa bouger kanga ba réseaux sociaux pele lo kangango muto otko boya na mobali na ye bolinga za ndene muto otko na to matisa na ko matisa bato bo mate bo partager na